Est-ce que vous avez ngai? Alors bien que vous avez yote. Alors ngai oyo Simoni Kimbangu. Albert titiri ya shakami. Kwenda kuyoga te Simoni Kimbangu kwamba te yemu takandisha kiye. Yemu tabendisha kiye sikoti. Na ntangu na gouvernement na ye. Bonga yoke te akoti na kati na ndako na shida yako. Ashakami alengi alobete kolenga te ngai na ye koti na bimisha yo na boloko kasi condition na pesi yo ala ko bimisha yo na boloko pesa mokili na ngai eloko mosusu na sengi kaka yango wana alobete ya suro soki na kondima soki na kondima te soki na moni kaka na bimi ya kosala nyonso oyo sengi tango alobi kaka boye asilisi kaka maloba lelo bere amoni te akumi na kati na ndako na ye tango ya asilisi kaka maloba lelo bere amoni te akumi deja na kati na ndako na ye mbala moko alobi ete tembe esali te livre d'or yango oyo okili na yo yango oyo yango bomoni ete lelo bere balungulaki enoki na kati na bokunzi tala konyoko maletata Simoni Kimbangu kasi bankoko na biso balembaki te biso te bato tokangisaki ye biso te bato tonyokolaki ye kasi bangunia mpona nini mpona joie omoni joie mbuma ya joie omoni mbuma ya joie joie ezalaki na bango ntango bamoni likambo wana likekoma likambo oyo ekoki na biso tokanisaki ekufi nzoka likambo yango ezali kaka boye atokosukisa ye nzoka nde bango basuki ntango bayi komona nzete ya mbongo nzete wana bankasa nyonso oyo ya kokitisaka mbongo na mbongo bango ntango bamoni nzete wana balebita sikoyo tolongi tozwi nzoka nde nkasa wana mbongo mokolo na yango azali oyo azali kozela ntango oyo ya kozwa yango bango nyonso misato baoyo bazalaki na mpusa mpona kozwa nzete wana ya mbongo bango nyonso basilaki bango nyonso malgré boyebe te nyoka soko babeti ye nzete ti batuki ye motu nyonso soko moi moye nanu te azali kokufa kaka boye mais soki moye ye basali ndenge nini ekufi papa Simoni Kimbangu alobaki ete ntango na ngai ntango ekokoka lingumba moko ekotikala na mokili awa esali te siritu lingumba ya katolike azwi mabele abwaki esika wapi te bomoni bamoni ete mabele na mabele ekozala lobele lulenge wana eloko moko ekotikala te ntango wana ekozala ntango na ngai tokoloba monoko moko tokozala mokili moko likambo nyonso ekozala moko yango wana batata na bamama bagene na ngai nazalaki koloba na kasamu oyo kozala so etali ye biso tosimbaki papa na ceinture epai moko ya kokende etikalaki kala meme esika wana bomba biso tokende eputo tozalaki kokende kaka okomona osusu kesi abombami papa limbisa ngai ye amoni kaka alobete bato oyo balingi ngai so lele ekoza kokende alobete nakotikila bino nini na ndenge molimo bolakisi epai na biso bolatisi biso bolesi biso eloko nini tokopesa bino ngai ngenda abeti liboko alobi ete bobatila kaka mibeko bozala bolingo bosala misala nakokumisala bino bagene lelo bango oyo batikali ntango wana tata Simoni Kimbangu biso ngati mpoti namonaki ngai tata Simoni Kimbangu te omoni bagene bozali esika wa muntu na mayele na ye soki bokosala lokola ndenge biso tosali te ezali mpasi lelo ezali mokolo oyo papa Simoni Kimbangu abotamaki lelo ezali mokolo oyo papa Simoni Kimbangu akangamaki tika te bosepeli ezala kati na biso kokangama wana eyi kobimisa nguma kitoko tika bosepeli ezala kati na biso sino bagene muntu na mayele na ye biso tokangami na bango misala mbuma kitoko emonani ebino soko bokubuma nzida ngai kimpozi nalobi na ngumba tata mpe mwana mpe molimo sana amen
Kimbangi oye! Nakanisi tozwaki occasion tango papa Mfumandongo azalaki papa denge na kunti mazalaki tozwaki chance ya kotala ya komona papa Sakwa Bango soldat de première classe oyo azalaka tango papa Simon Kimbangu bakangaka ye pardon akotaki na hôpital ye apesaki biso témoignage na kokufa ya papa Simon Kimbangu toyokaki ye awa lelo tozali na chance tokoyoka tangu nyonso ke papa Simon Kimbangu azali komonana azali na kati na boloko na prison pe azali pe komonana bisika mususu ndakisa ndenge amonanaki na azali na Lubumbashi amonani na Équateur pardon na Coquilhat ville oyo ezali lelo yo Mbandaka na Ikafera pe na babisika mususu oyo tozali na papa Ekutu Londende Camille ye abotami na le 6 juin 1924 na Kinshasa ye afandaki na boloko batindaki na boloko na prison ya Ndolo biso bansi toyebi boloko ya Ndolo na 1948 nakanisi bokomituna me na 1948 papa Simon Kimbangu akangamaki na 1921 bato oyo bambuta mingi bazalaki na lingomba kobomba manatango wana na ville ya Kinshasa bayebi mouvement nini esalamaka na 1948 tango bakangaki papa Simon Kimbangu lisusu na prison wana tokoyoka papa Ekutu Londende Camille akopesa biso mwa moke ndenge nini ye papa Simon Kimbangu bakangelaki ye pe batiaki na prison na Ndolo na 1948 epe akopesa biso ndenge nini Timini papa Kimbangu oye papa Kimbangu oye papa Kimbangu oye bon nazala mingi te mpo na koloba polaire ezali te sokolaire ezalaki mpenza nakokende kwa musika na koloba mwa ndambo ya parti ya minene wana ezalaki boye nga nazali kapitaine ya masuwa ayi kapitaine ya masuwa batili biso voyage na Kisangani ntango ezalaki Saleville atoke masuwa yango ezalaki donc mondele mécanicien na 1948 vers mois de mai alors nango tokei na nzela mwasi na ngai asukoli chemise akati chemise ate chemise yango na moi awa namoni poko adakomi kolongola chemise madamu na ye oleki azala na respect ya mokonzi ya mobali na ye atake nazalaki makaki mais dignité na ngai ezalaki toujours alors abi na ngai na mobali abi tala kapitaine alimbi chemise na yo ngai koma moto okola ngai nakoyimba chemise na yo ndenge nini est ce que yo vérifie bachemise na kuna omwami yango te alors mobali ayaki boye kotuna te mobali aye akomi komenase ngai alors wana azali kola patrere kuna commandement kuna mobali alandinga kuna ngai yo ye kolanda akola nia abe ntango mpe nayaki jeune nayaki ntango na l'âge so na 24 ans alors nali moto moko mpe mobulu mpe elekeli nga mpe mingi ale na boxe ye na boxe monde mabe na mabe nakamati ye nabwaki ye na mai chance na balai bazalaki ala bakangisi baswa babaki esinga alors ye ayebi mai soko monde ayebi mai teke nakufaki aya bimisi moto na ye na kati velo na ye ali nabwaki sukulu na mai mpe boma ye akufa libela ala bendiki ngo na ye velo eke na mai baconseiller wana mosusu batata kulutu bayaki wana bakulutu bango babarere babite mwana tika osi osala bisaleka moko monene oyebaka ntango yango mpenza yo moto mwindo kobeta mondele meme beta mondele me mwasi na ye ezalika moko monene très grave basali foni na kisasa mabe awa boye ebebi madamu awa boye eye mabe ntango nakiti kuna madamu aliki baboale nabeti madamu mbata nini mwasi na mpata bekoma yo mwasi kama ezali chance moko mamu po mwasi na nga azalaki so mwasi azalaki te ka madamu aboma ye ngai po nzete akamataki so babetaki ngai na kingo kana kufaki po ntango navani otutaka ye madamu akati nzete ya libaya po chevron mpo abete ngai mwasi na nga abikoma yo mpe mwasi nga mwasi baoyembi babondeli mwasi akati madamu abwaki madamu kwa ndoka nkobe ale babuka na loboko ale babuka na loboko boye
alors mon cœur était avion et le gars qui essayait bah Airbus là et donc un capitaine moko ayewana pour avoir remplacé ngala kama tani tout est déjà ça madame abuka le boko moins zaidi to côté l'avion là na mboka bolobo ma un peu comme dans bolobo ma kadi biso to eki sasa déjà très bien préparé tato comme kana ki sasa boyegaga ai kamia TP za ko chitaka biso na 4 militaires na komi ya 4 militaires baba kati ya ule kadia tena na ndolo en avant to komi na ndolo ko kama kuna no le potier bato ba prisonnier monsieur Mikis aiba lingala teka ki Kongo kaka alobe du Kongo anonga se para ki kwiti kuna na vandi wana batenga ni bloc wana président de carcéré na vandi le 2 jours na kela parquet ana kela parquet boye alors parquet assemblée singate sidi atulinga ajini les ana yo na bi na juge ya magistrat na ngabi ngana zaidi na 24 ans abi garçon na ko condamner un jeune na ko bima penda paka oye bakeye makaki yo makako si manzoto ya mundele to buka madame loboko awala sina yoka kina watamusanga bi so ba question bino ba question tashima no baka kangai mo to buki madame loboko po so otaki mwasi la nganga kene bloko te parce que zali musanga mwasi musaka kene bloko alors mwasi la ngapi azaki bato mingi ape na maswala surtout aki bato ya mai ndombe bambala bayanji baki maswala mandimi akamungalo baki la bango on a vendu wana na bloko batenga de pour central c'est sur côté bloko ngam to katabila mana yo na kangi yango na komiko na yo na katabila ma bloko na pesio allez on va ti yango pourtant mindela ika kala ba fama ja kwa sika siko yo kola bloko zaina hawa nyite oko yiba na yo oko si moto oda yiba kite boye boye makapa kama flamante flamante zaki soko zali voleur au monde ma ville na yo na communauté ou bien vagabond bien voleur soko numéro 3 au-dessus de tournement makamuni bi ba tiwa numéro 3 bon, ce qu'on numéro 2, donc ma condamné à parquet. Ce qu'on numéro 1, donc c'est mon toit la ville de police. Ce qu'on dit c'est déjà contre donc on fout à pas côté. Donc on est déterminé que nous surtout. Et donc c'est que je suis côté. En avant du wana, et ça dit donc le 2 novembre 48, tu vois du boyer, dans le bureau, on a aussi un planton, on gagne encore pas une banane. Alors tu vois du wana boyer, tout le monde monsieur pilote, à Yewana. Ah, il y a bien sa tête sur le territoire. Avec ça, à Nignao. Ayaka là le monde ya nia moni ko rappel planton la vendre na sa curiosité na vendre na nokiye awo ba monsieur Mikis abina ya noki moto moko ba jouer kuna Brazzaville kuna comme Simon Kimbangu alors comme Simon Kimbangu bona tuni yenga de raja si cicatrice la mongo mo nete Brazzaville bien na ye azali na cicatrice mais yango ba tuni kuna yo mundele avion le wona na Porto na Bruxelles via Paris, tia voilà, na Miami, na Brazzaville. Bon, vous avez mindé à Mindele. Bon, 17 passagers, vous avez mindé à Mindele. Bon, vous avez moto yo longo wapi. Et là, comme vous n'avez pas comme pensa. Pour vous avez mindé à Mindele, bon, yo moto mundo la 4 la vie. Nani moto comme mon peuple. Mon peuple dans la direction sur lequel il est. Na yaki, na yela na Bruxelles, na kiti na France, na France, na kamati avion qui awa na Miami. Na plane ya bango kuna na Brazzaville. Yango na yaki malibon le stratégie a boutique yabo amba tindi abo bakati ba soldats 4 militaires bien armés bako jela libongo filma tango le libongo za filma ezo kasa Brazza puis ça Brazza filma Charlie Firoli et Marosselli donc il y a des sociétés mo italiennes wali bakamati bayene bakati sia kome na baba bakamati bayene kuna na bloc ata na bloc obwenga ngapi tata armé butaza zayi ka ba brigand pourtant wakaka so zali brigand ou ba soda ba hotel la mindo qui tout console là dangereux n'habitateur là zali dangereux aya ki la ko mi na bimila kati ya camion avati pantalon à kaki kazaka à kaki chemise ya donc blanc vert rayé avati abo akicha ko nyana bali bo yo Simon Kimbangu yemi secrétaire tu la bien Simon Kimbangu abi yo makaki lokola yo yeki d'avion mindela bongo yo boma la ke pas de abi na yaki na za moto moko na ko bichanger ndenyo su na zani abi kanga monoko mbate toki na ye actuellement la soda moko est plus dangereux à mbaka to bisa ko mone mo na puso po eso la beto fi moko ba ko zana pota so ko beto minere so ko moko e côté du sous même 3 cm moins zaité alors avant le moment possible comme on peut ça bien beto donc 7 coups de fouet il est à l'ali
pour alongola pantalon pour qu'il sango ezaka moi mindono mingi habite obligatoire mais faut habiter surtout habiter kamote na mona vane moment de silence monter pour que si alongoli akide pantalon na ye na caleçon na ye akide siamo ba beti film voilà c'est quoi ba beti na soka yo ko passion so yo capacité na yebi ngati ale la pete mais moi on va poso moko pa mama so ba la buno eta na likolo ye ayeko de late makaki yoza kosaka mingi esili aibo abinga azali makaki te nazali moto lokola yo ngaza makaki te nazali moto lokola yo mais biloko nyoko biso bonyoko biso mais tango ezali tango biso kokoma bino mindelo za yoko moko pamba akamati wana bati ale babiyaka de kula yo kele kuna suka biso nene abi longa makamo pa lo bia de musa longa makamo pa pamba kuna ngana azali ndenge moko la yo lekinga na yoko moko te abio shibwe ale 7 coups de fouet mais non qui mawa même le bato na tana comme kuna tana moni photo ne buna lena ki na nini kuna kuna na moni ka photo papa si mo boy na bilima miso na leli photo tika tela kasho numéro 2 série numéro 2 matie kuna kasho kulo mais t'as tout ça compliqué ba ko beta e film yo ko moko te bo wa pousse encore ala totali bato dia ba Congo ba yoki ke papa si mo gemba wa yaki bakangi yaki formidable ndolo kune tondi bato tondi penza ba ye bakoko batiki bamagase na bango biloko na bango ebele bele biloko batiki babandi te leta akangi te kota bazalaki so babika kosala Simoki Mbangu ate oza na ndako na yo te moto ako Simoki Mbangu na ndako na yo fo akanga bino nyonso tu ngabi nakosala boni apo abandi eleki 2 jours 3e jour ntango abandi na biloko wana ngata mwana na pokwa tosola biso na pokwa alingaki nga trop tovana pokwa tokosola tatala mwana tokosola boetiti esili lere koti 5 heures tokote bandako biso kote ya ndako na biso ya baprisonnier ya kote na kasho na ye te evandi wana tokovanda na ti esili ngai na ntongo ate mosala nasukoli biro ti esili mais ntango na flama ezalaki bapesa biloko ya cité 2 fois par semaine il faut futa caution na l'état mpo lia biloko ya belge ya cité sinon te koliaka biloko ya biloko bafamille na ngai bafutaki mbongo alo mwasi na ngai otikila biloko a mwasi otikila biloko boye basoda babengi ngai okata biloko na okata biloko boye nazwi biloko soda yo moto ya biloko olia biloko yo mpenza moto ya biloko olia biloko babotoli biloko wana bale yango bakaka te balebu te sika baya okata moto ya biloko akamata salino zongisa wana mwasi na yo akamata sa na zongisa mwasi na ngai na teme boye bakomi kosakalaka na mwasi na ngai kosimbe mabele kobeta ye na excuse ngai ezali kama koloba naloba yango bakobetaka ye na bafeshi nyonso tudi na sili ngai likoma mwasi na ngai ba 12 minutes basaka na ye alors ngai bayaki bandi mpe ya lisasa mpe bana kisasaka bien na beta na bango basoda na 12 na beti bakobete moko ya mabe abamoni boye misimiki ezali koma mwana moke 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 bino epeya basoda boye bomwana moke moke babete bino abengi susu 12 minutes baye bakoneutralize ngai esili bakabati ngai bakobokaka na kasho alaki na kasho bapesika kasho donc 7 jours 7 jours ya kasho bakobokanga bakobokanga kasho papa Simoki Mbangu azalaki na série 2 nakoti kuna noka mwana ngabi papa noki vanga papa Simoki abi mwana kisa motema likambo te banyoko babiso kaka mais ntango elaka ekokoma bango moko bakokima moto moko abengaka te bango moko bakokima kaka tika bango soko bakosala vanda kaka te esili ngabi na vandi papa tovandi tititi na butu wana abi mwana ngabi ya papa abi na kei ngabi papa okende ngabi tato yaza aventurier ye azala jeune na kivo nini na makolo nini bongo aloba te o ngai nabimi na kei akende ndenge nini tovandi bongo ntango alobinaka boye namoni mba moko miso nayekomi kopela kwa torche mpenza ndako ya kasho yaki molili 2 mètres carré ya molili ndako éclairé mpenza mwinda mpenza makasi abi ngai na kei namoni asali priere moko sur dine nayoki moto so asamelaki kongo soko na nini wana ekuta mabe nayebi yango te ofa chaine elongwe asiki boye chaine elongwe asa na makobo fu chaine ekiti nyonso sopa nyonso tu atikali pamba namoni bamoko mopepese bobo namoni moto te moto ate molili ye nasimi ndako te moto moko atia so te nzambe tato abomi ngai ye elobi na koloba ndenge nini ya kimi aratinga ntango interrogatoire alobi bande bakoya ngai wana nge koki zila nalali politi na longwe wapi pongi koya te nazili te eloko moko te pongi koya te ti vers 4h30
na mama pepe ye na vandi o susu ni susu ama yo kwa kendaki una mama takije ku ai mwana ngai papa ai bono zalia ozako banga ngamu no makasi ngabite papa no banga te abina ngabi lokuta na yo ozako banga alors ngabi atatara banga ko parce que tababoti ngai na mwana ikaula mokile mutala shete basene kita akende tia joga isusu abina nango pisa malongi na cité to vani wati na tongo etani bakabila to musala batela musala bisoto akabasu abibesi biso abibesi to ko sukula ndoto mai bwana douche biso sukula mai bolumbu parce que ozaka kana na mana yo kaka esido ngola otika bolumbu o sukula kan ndoto bolumbu ye onete atika bolumbu kwa biso jamais alors que kazaka na ye atekuna alors que patalo atekuna tika na kaleso maintenant que la douche biso traka biso oh ça compliqué mais il y a plusieurs choses qui l'ont dit dans les choses na mai bobo akofata nini bila mala ndenge ni operation mai asubeti ya ye biso traka ye mo tu vraiment mystique ayi akomana akamati nini patron ya avati traka si so komeza maite eloko mote avati chemise avec az maite même nous ça kaleso ango soko ezali na mai doit nina kato zo kite mais na libanda faut rozo mai mais eloko moko te nini c'est sec je dis en tout cas tantôt yo oaza penza vraiment na moni kaza vraiment na nzambe penza tena kia mukili na ko sera penga bi ngabi na banza tantôt yo na mutema ngamo ka ngabi na banza tantôt yo tata bja ko lo babi tata moko ale komune kimbangu bakanga ki ye atata ki kuna bakanga ki na 21 akenda ki na mboka na kamba kuna nyana tango tata ba bisabia osa na sako soko sabodi ko boyite na tika bobo tuvali wana biso tikalo ati esi tuvali ti to solaka habiba peti yo la mono za mutema moko malamu mingi uza mutema moko pete mingi ya mutema malamu zala mutindo zali uza mutema mabete ukataba kisite pondu kama kamoza moto munene so ali bakisi okosisa mukite okokufa jeni ngabite tata nga parba ngali kama wana makamakisi akoko kama tangote tuvali wana tiliti akati kuna me papesi biso tobimi ko ya bloka kolia ye tito bane se toujours wana esika za kolia na moyo na ngate soko aza kolia soko ndenge nini na ida ngate la pesi bloka boy abinga za mutu bloka te na kolia bloka te terrible mais ndenge nini yo boy bloka di kuna ale mine o boy bloka abete mine abi wana buzo beta ngate buzo ko beta yesu tu so beta nzambe bukonyo ko ngate buzo nyoko nzambe to vandi wana ti mokoloda c'est comme pene pour ajo ka po tango ezalite pour ko la bagia na ko la posia mo kama motel ni bon alors wana et si avaliana abina ngai bon sika suko boye ngai na komi la ngai pene la ngai koti na kotika yo ngabia kotika ko kenda habite na kokende na kotika yo ngabia bon ça va na togo la tani na kena togo na komi na bureau na moni monsieur pilote ayewa na susu monsieur pilote ayewa na abiri toasi mo kibabu wana na shini na tombaka na wati akona malungoli eshel malibo sikasiko yo siko kimbangu yo olobite nini kuna ozali moto moka nzabe tu kosor osaki dini wana pardon abosana ki tant monsieur pilote aki na Brazzaville limbisanga tant aki na Brazzaville kuna yena nini wona tant mundele batuni alobina monsieur pilote abi ngai nazalia nazape na Elizabethville na Lumumbashi makatument mbata kwa abi bon demander na Lumumbashi pour Elizabethville demander kuna soko président sangaza été téléphone makamati par poste tout va tout kuna na Lumumbashi babi non simo kimba va se déplacer à mon côté depuis 1921 yakawa azali bia kaka mais azali existe kwa ndenge ni abi non azali babi non azali il y a monsieur Peter Victor yo ça dédoublement il y a ce qui abi mon père ne pas yo surtout yo kana mon père abi monsieur Peter mais yo réponse ma bébé nana bete mbata abi réponse ma bébé alors banda na bon kamote kotala yo ozako sakana lobby yo okokende na Lumumbashi ozoka na Lumumbashi ko ça dédoublement non kuna ye avana la mi kamote Lumumbashi nazaka na Lumumbashi atana zala botila Lumumbashi bosaka bio ba dépense ya ligne ya pamba l'État va faire pamba avant de voir